Amen abandeko nyonso surtout ya monde entier. Amen abandeko nyonso bolandaka émission na bino. Amen na mutu nyonso surtout azora kiti na ndako na tie azozela émission oyo ayoka kese ya Brunette alinga lobani. Na tombi ya mopo ya bande émission na sona zotomba ya ba bonne fête. Ba bonne fête ba joyeux Noël na bino to komi ne leko yango. Oh mutu nyonso surtout azara na posa ile leko wane koma. Asa la bilan na e ata la évolution ya année ndenge leki. Et le caron to komi nango na souhaité mio ba joyeux Noël, ba bonne fête na bino. Nyayebi kenzamba za na bino longo, aza na biso longo tozoko bakaka. Nyayeko pesa susu mbote na l'homme de Dieu prophète Konde Paul Dominique, na pesa susu mbote na molonga ni mama Safara Marceline. Nyayeko pesa susu mbote na basali nyonso surtout église lo bana ensemble, même ba obo za na Amérique, ba obo za na Europe, ba obo za na Afrique. Bino tout na pesi bino bambote la bino ya trop ba papa na linga bino mingi na ba encouragement en tout cas ba critique na ba remarque na bino ezo sala biso bien ezo meka kolongola ba défaut na biso bisusu surtout zaki na 4 défauts tozo sala effort to tikala na 3 surtout zaki lo kwa na 3 défauts tozo sala erreur to tikala na 2 défauts yango to yo remercier bino bato misusu ba okamwa balobi yango epe disusu aye lisusu alinga lo banini susu ya sika. Soto lobi ya sikezali to kosi ya sikezali ya kalapezali. Soso lobi ya sikezali ya kalapezali c'est que to yepo to répondre na ba question au bino bandeko bozora tambo vandi hotel émission botuni ngai c'est à Brunette. To yepo to répondre na ba question na ba remarque au bandeko bino bomona peut-être bisika bosambelaki bozalaki lokole bandeko ko simba lokole bandeko ko simbaki. Yango biso to zaka propos na kozon que ça bino ba réponse na bino. En plus, c'est ça, les sous encouragent à bande ko ba ke ba beti libaku. Libaku ezate moi na nzamba beta libaku ti. Moi na nzamba so beti libaku telema kende po nzele za mulai. Toza ba destination makasi on nzamba ta kati na ba vina biso. Na ne kokisa mite peut-être. Tozo mona ka ke emso comme sika bomono se trouver. Mais on nzamba ta ki liboso na nzela wana bisiko kokoma. Nane kokisa mite. Tango kokangamane lisusu okole yo kangi lisusu bien. O mone la kango kokisa maliboso na yo. Yangwana lelo toza awa ndeko atuna biso mutuna alobi ke Sœur Brunette ndalina yeba kosambela eza otika mabe osa malamu kosambela eza te kake tokende na église tokanga biloko tokanga bikwata na biso tozwi bikwata na biso tokende église tovandi kuna na église tobandi koloba tobandi kolela nzambe salelanga boye ke wana tomoni tosambeli te kosambela totika mabe tosala malamu pe en plus c'est ça kosambela ezoloba boye mutu oyo azana posa ayoka litoi ya maître na ye ou bien azana posa ayoka maloba ya maître na ye nzamba lobi yango ezana kati ya Matthieu 25 32 à 40 biti ya losambo ezana Matthieu 25 32 à 40 soko zui Matthieu 25 otangi na obandi na 32 okiti na 40 o comprendre tene to sambelaka wana ya liboso yami bale lisusu ozuka le même Matthieu wana po batina ni to sambela ko zui Matthieu wana obandi ko tanga Matthieu 6 à 7 tina 8 oye batina nini biso to sambelaka po to tika mabe to sa malamu po mukolo to kolala yonanga molimo na biso emona mboka na tata po mukolo to kokanga misu molimo na biso emona mboka na tata emona eloni na nzambi to sambela rapona ba bien malaki ote to sambela te poto ke na église o moni église na biso kuna to sambela ka makasi to zo parler kuto langue o moni église na biso kuna prophète na biso kuna kitisa ki munoko moko boizo loba kuna suka ngabe funa ko te ato parler à langue ato kitisi nyonso mais soki motema no eza peto te nzamba za kati na otelo sambo na yo et pas nzambe zo koma te yango toloba soki okoti na ta chambre zo bondela il faut lela ko yebisi nzambe ke prière nanga ezala exaucer la misu na yo c'est que nzambe ayamba prière na yo atala mabete atala makambu nyonso surtout ya mabe o sali na se ya moi o te alimbisa yo po mukolo okufa molimo wana ezwa place bande konanga motema mabe ko makasi ebele lelo tozomona mosambeli makasi mosambeli monene mais ye wana za premier na hôtel baninga ba poison muto azosambela ye wana za pembeni ya kotelemela muninga na ye omoni bénédiction muninga ye kaka yo moko muto za pembeni na muninga okomi moyini na ye mais yo wana za na Bible chaque jour na lipeko zo ke en église
olobi ozoke kosambela est-ce okenda kosambela po otalaka ba bénédiction baninga ou bien okenda kosambela po kangaka ba bénédiction baninga ou bien okenda kosambela po luka royaume de cieux mbe biso tokendela kango te lelo poison ekoti lelo koyinana ekoti lelo mbasu ekoti maladi ebele toyebaki te o kutu bakoko na biso bakokola lelo bake bayebi yango te mais na génération na biso toyebi ba maladi ebele pona nini po mitema mabe 24 na biso biti ya kosambela eza tika mabe sala malamu ndeko soki oza na posa koyeba losambo tika mabe sala malamu eza na mingi balobaka nga na sambela te na leki bato basambelaka oui bakosaka te balobi ya solo po aosambela na ye te aza na ndako mbe atiki mabe osala malamu mbe eza pe erreur eza pe erreur ovandi na kati ya ndako olobi ke nga na leki bato basambelaka eza pe erreur eza bien eza mabe po bible eza mbele ya mini mibale ezoteya biso malamu ezoteya biso pe mabe soki tolandi kaka omoni kutu kutu nazongisa kutu boye nasala kaka boye mo mpe tokobunga mo mpe tokozonga na nzela mbe yango naye koyebisa bino lelo biti ya losambo eza tika mabe sala malamu linga moningano lokola omilingaka yo moko linga moningano lokola omilingaka nzoto na yo moko eske yo somona exemple moko totalaka parmi ya banyama tomoni éléphant alongwe na Gabon akoti na zamba oyo ya Brazzaville est-ce que na zamba Brazzaville barotuna éléphant ke yo lo baramunoroni na zamba Brazzaville barotuna éléphant ke o nationalité no ezani na zamba Brazzaville barotuna éléphant ke yo mboka no eza wapi oye a oyo osala nini te na kati ya zamba wana éléphant aza ndenge moko na bango baza na kati ya Brazzaville baza bisika moko pe bazolo balangi moko baza na bolingo nyama za na bolingo makasi koleka yo mutu mbe yo mutu oza na bolingo wana ti yo mutu ozaka na bolingo tonga yo mutu ozaka na bolingo kritike moninga yo ozaka na bolingo finga okende église okangi bikwata na yo oki olali na simo ozolela nzambe na ye pa na yo lelo salelanga nazwa mwana nzambe tala mokili ndenge ezotiola ngai te nzambe alobi soki napesi yo kimia o mokili epesaka te le reste eto etikali na opesi lokwa matabisi sikoyo okende pa nzambe ozoke kolela babiloko ya mokili babie malaki okomaka kotala ser wana oyo atamboli na jeep na olakisa ye ye alinga sakana na ngai nga na kosukisa ye omoni ye kutu na kolakisa ye pona nini bandeko toza kaka tokolakisa nini est-ce que Jésus Christ tango ayaki alakisi yo nzela na tata est-ce que alakisaki oke ayebisaki oke faut prouver moninga aza pembeni na yo ou bien ayebisaki oke faut tiela ota poison na ndeko oyo bozalaka na ye camarade omona camarade azwi mobali moko boye aya oyo tuno conseil pesa ndeko conseil na ndenge esengeli peut-être eza bien mpo na ndeko mais yo sususu omemi ndeko na nzela mabe ale ndeko ntongo okende nzela na bungi na munoko ke nga naza mosambeli nga nalingaka problème te nga nazaka rankine te mais yo kanisi rankine eza nini oyo nyonso tozosala na sa moi oyo eza mabe biti ya kosambela eza totika mabe tosala malamu nzambe aza na posa na biso lelo ozomona tokomi omona congolais alongwa akoti Angola na Angola kuna baoyebise babenge balobi aza congolais omona congolais alongwe ake Europe kuna baobenga aza congolais alongwe ake aye Amérique bazobenga aza congolais. Pourquoi division oyo ezape yango division oyo ezape na l'église peut to lingalite tozaka kakoka bwana ngana église ngana koma rocher de l'Éternel église ngana koma Saint-Christ église ngana koma nzela lobiko église ngana koma boye na boye mais na yebisa kabine loko maintes fois so totangi ya Genèse jusqu'à Apocalypse tokomona bisika moko te nzamba yebisa ka biso ke na église na biso tozo ba kombo boye tokoma na église na biso tokoma ba biloko boye nzamba lobango ti nzamba lobango te nzamba atalisa biso kaka jusqu'à Genèse jusqu'à Apocalypse atalisa biso kaka kombo na ye eza parole de Dieu kombo na ye eza liloba na nzambe lelo biso toza bana na nzambe lelo biso toza bato tobengami baponami na Yawe siko tanto toza baponami na Yawe est-ce que bisika tosambela tokobenga ngo nini tokobenga ngo kombo mutu ou bien tokobenga ngo gege ou bien tokobenga ngo babeki tokobenga ngo kaka kombo ya maître wana po nzambe nde aza maître na biso nyonso tu nzambe nde ye wana nde azopesa souffle de vie ozolamuka nango na tongo sikoyo ozwi kombo mutu moko boye tie est-ce que ndeko sosoli eza ya solo makambo sali
yango lelo na ye koyebisa ndeko oyo atundaki nga 3 personnes botuna nga biti ya kosambela. Biti ya kosambela eza tika mabesala malamu. Soko moni ata balakisi balobi moni nongo za awa. Oyebaka moyini na yo eza mutu boye. Yebisa mutu wane loba aza moyini na ngai te. Ata ya yininga nga na koyine te ngai na kolinga ye. Po mukolo ye ata na kufi lelo ata ya bominga te elaka na Nzambe kokisa mina mona royaume de cieux. To komo oke na beglise kuno ke na église ovanti ozo sambela Nzamba peso voyage. Omono ke ibo anju kolela anga ye na ke ndeti exemple non na ke na liloba na kuta na Mose Honoré. Mose na ye pa na yo naza posa na kenda Amerique. Wana eza ko sambela Nzamba za posa biloko ya mokili oyo. Nzamba za posa ba bien malaki oyo. Ok na Grèce. Tango okoma na Grèce ana okuta ni Mose José za wana. Mose José naza posa Nzamba lobela yo. Oyebisanga eske nga na okota France na umeli mingi na Grèce. Eske Nzamba za na posa ya biloko wana. Nzamba za na posa na ngote. Nzamba za na posa Mose José atalisa o la royaume du ciel. Nzamba za na posa basali na ye balakso bokonzi na likolo. Po mukolo ko zongisa molimo na yo omona mboka na Nzambe. Okene Europe kuno vandi na luka mosakoli na kepa mosakoli okome pa Mose Landu pardon de na zama kamunanga kutu na Afriki balbaso na komi na Europe esimba na komi na Europe ezo simba te sambela ponanga. Est-ce que oza mosambeli? Mosambeli ya solo na ba circonstance nyonso okokuta na na vie il faut remercier Nzambe. Il faut osenga Nzambe merci pour volonté na mokano na ye ekokisami. Ezate ke okendo mitungisama obeta libaku otungisa basali ozongiso sala boete po Jésus Christ alobaki konzima na yo ndebikisi yo. Tia kondima Nzamba komimonisa tellement alobaki yango apesaki yo prophétie wana yebaka ke nano kufito za vivant eke kokisama yebaka ke nano zongisi molimo na ote Nzamba za kati na yo prophétie wana eke kokisama bangate lengate mwana liloba tia kondima o mona Nzamba lola Nzamba konda kosunga yo akoti kote na ba circonstance nyonso aozala na yo bande konanga na ye na yebisa bino tina losambo na surtout landi tina losambo oyo lelo tokosambela pona biloko ya mokili te oyo lelo tokosambela pona baote pesa peso pambwa mate oyo lelo tokosambela ote poto luka biloko boye te oyo lelo tozosambela poto luka royaume de cieux po mokolo nzoto oyo ekelala emona bokonzi na tata boyoka ye mokolo homme de Dieu prophète Konde ndenge azoloba nyonso to azolendisa mokili mobimba mwana liloba te azolendisa monde entier mutu nyonso to aza chrétien azolendisa ye azotalisa ye ke banga te lenga te talela yawe okomona eyano mituna na wezepa na ye bolanda ye mokolo homme de Dieu tolanda yo na ngai toyoka. Amen. Voilà précepte divine, mais précepte satanique. Feu, feu, elanda bango, elanda, ezikisa bango, etumba. Mais non, que le feu Jésus a sengala na fete. Bozoyo kabino moko, faire bunati mkazole bate l'homme de Dieu est moko. Règle sur règle. Amen. Aona ilo bandeza kasika repos. Oba nyoko la kabino fokende ke campagne guérison miracle. Mais awa campagne guérison miracle za. Faire la main motuna no très bien. La main motuna no très bien. Batamalade batele mawa. Batamalade yoso batele mabi. Oh wana bachobeda. Oh akomi boya saki bakomo sonde. Oh yowana azaki boyete. Oh malade oli bumeza kobimba akukufa. Baipoze makolo ani akimbasu. Bozolanda ngo Bozolanda ngo. Cher frère, yom tokunaki. Que faire brûler to sambela apona nini landa. Landa l'homme de Dieu mkazolo déjà faire brûler to teza l'homme de Dieu prophète de Paul. Yemo azosisa ba maladi onyosa kutiao. Yemo azoregle ba cause nyos. Ba hotel misabatu libosote na cameraman. Ale cameraman fixe ye. Ana mando simba mutango maladi.
pasteur abelaka na tolo asimi na tolo cameraman fixe eza baventure précepte humaine précepte démoniaque me awa bakoexpose bino te ale po babotaka te batelema tosambela mpona bango eza précepte humaine ka nde bozoleka wana ka nde message ozoleka wana na bana mpe yawo apesaka kaka kopesa Amen. malamu me basombeli baokoka kosala malamu te me baosala semblant kosombela bible na maboko mese otushe ye ayebike bademo baobundisa ye ifo atinda moto na baennemi bayebisi bino kotinda moto na banguna te jésus sur la croix na douleur atroce na ekoti ya nzube père pardonne leur malamu nyonso ozosala c'est ça la prière malamu me basombeli baokoka kosala malamu te Frère Brunette te naza kuna te wana l'homme de Dieu prophète konde bozoka voix na ngate bozoka voix l'homme de Dieu eza ngate bango bakanga kanda yo fungola elongi kolo akosalela bango amen libota Amen. mingi nyonso baza libanda babaka nini ke awa lingombo eza lingomba etondi na magi ekovanda wapi magi yango ekovandaka wapi mpo mosala yango nini tala bato baobika tala bato baokufa na kosekwa kombe ya bato basekwe awa me botala no kombie basekwe kuna magi wana kombie bazosekwa kuna me awa na iloba mboka nyonso otambola nakufaki nakomi kuna Est-ce que ça c'est bien que tu as le bon? L'homme de Dieu prophète combien ya batémoignage ya kosekwa soki nyonso botémoignaka bokosala ata un mois batémoignage ya lelo bolandi te boyoki moto na nzambe ndenge alobi bocomprendre ntina kosambela mpe bocomprendre oyo Frère Brunette alobi oyo ezalaki très important yango wana natiki bino tokutani dimanche